Mbote bandeko nyonso oyo basepela na chance nza simon saleki ntaba na gula fia mama fia catalogue mokwanzi nzi bamona yango te babi chance nzasi nde makambo ye nde makambo. Merci na bandeko nyonso tu oyo bozwaka ta na bino ya kosabone na Dada International TV. En tout cas, merci mpona bino mpe bandeko oyo basabona te. En tout cas, bozwa vraiment temps ya kosabone massivement na Dada International TV. Merci na la patronne na Dada Seke Mbongo jamais eliama mokolo moko babi mwasi moko asololaka soin, mwasi moko asololaka kitoko, monoko sola dollar, mapeka sola franc. Donc merci na la patronne, merci vraiment, merci na makambo ebele oyo osalela mwasi aleki ntaba na goût. Merci à l'un de les journalistes intelligents, merci mpona yo mpe ebele. Bambote na nga lisusu na les grands caméramen si Jean Dongala, nabosani te réalisateur et monteur Hervé Chinois Noir. Wumela, Nzambe apambola bino vraiment, bino nyonso tu oyo bosala bililingi ya kitoko lokola si Jean Dongala. En tout cas, ya yo yango wana. Lelo tozwa mibongo na yolo, toza na invité na bino na nkombo ya Gires ka nde bosengaka basujet bobi keno mwasi aleki ntaba na gu. Basujet eza lisu te, donc oyo eza vraiment histoire vraie, eza histoire vraie. Naoflashe bino mwa moke. Ndeko na biso mobali aya na problème, aza na mwasi na kati ya ndako. Mwasi ne oyo baza nde na kati ya ndako, babota déjà mwana moko. Na mwana moko baza na ye, mwana akokisi 6 ans. Baa lisu na mwana mosusu te. Basali 2 mois ya séparation ya rapport sexuel likolo ya mbeto, basala yango te. Mobali asimbaka mwasi te pendant 2 mois, mais na miniti oyo mwasi ainforme mobali aza na zemi ya 1 mois. Toyebi te est ce que eza ya solo, eza ya mobali ou bien eza lokuta. Nde ye moko Juresi toza ni awa, aza mopanzi na ngai ya gauche, akose présente, akotalisa bandeko nyonso tu oyo balandaka émission na biso 100 vérité. Nde akotalisa biso nini oyo ezolekela ye na mwasi wana. Nde ameki kopose ka na ye epai ya mwasi aleki ntaba na gu. Alobi ke non, mwasi aleki ntaba na gu, nakoya vraiment na plateau na yo. Mpe aye, bino botalisa ye sikoyo atika mwasi wana obi akontinue. Mpo na ngai namoni ke non, zemi wana eza ya ye. Siko boyoka ndenge ye moko akoloba. Bonjour Jires. Ouais, bonjour Madame Chance. Moni basanté ya 2017, 2018 plutôt. T'as bon, t'as bon. Eleki bien na ngolu ya Nzambe. Mpo Nzambe nde mokonzi. Ok, merci beaucoup Jires. Bandeko balandi lokola Grand Jogo na kati ya Belgique, Grand Jogo babi Sila Nando, Grand Jogo Wumela, Lionel Siasia ebela. Si na les Grand Jogo na kati ya Belgique babi Sila Nando mobala pembe. Donc babi taya mannequin, en tout cas kitoko. Lionel Siasa babi bazwi wapi baboya basambwa bango nde banani. Lionel Siasa Wumela taka moto osala bakoli oyo eleki kutu niveau. Ah, ya yo moko obetela biso lisolo ya ka oyo eza na kati ya famille na yo, mpo ngai nakoki kobeta na nga sujet wana, mais nakozala na souci oyo oza nango te, douleur oyo oza nango ngai nakozala nango te. Nde sikoyo yo komisela bandeko douleur oyo oza nango mpe ka oyo oza nango. Vraiment, Chance mwasi oyo aleki taba na gu mpe na ndenge olobi kaka eza réalité. Bon, naye kotalisa bandeko na nga histoire vraie oyo ekomeli nga. Ndeko na bino Jires, nazalaka na mwasi na ndako, tozwi batemps, toboti mwana moko. Mwana aza na 6 ans, ça veut dire na love da topase da 8 ans. Bon, problème ezangaka te na ndako, mwa mike nde eyala kaka ya cadre ya love. Donc mwasi azwi engagement na ye envers nga, donc tosala séparation de corps pendant 2 mois. Donc na mbetu nasimbaka ye te, boyebi, tokushaka te, to bandenge bien. Après avoir ezwi batemps pendant 2 mois, mwasi aza kosurprendre nga, aloba na nga ke aza na zemi retard ya un mois. Nga nasali, nasimbi ye te pendant 2 mois, ye aza na zemi ya un mois. Neti nga naki mobali na nga boye, franchement vérité, naboyi na nga ngo, eza ya nga te. Yo na ye pa na bino, boyede nga, bosunga nga ndeko na bino, mpo nga naboyi na nga ngo. Nayebi ke oza ndeko mobali olanda nga kotala wapi, ndeko mwasi olanda ngo kotala, mais zala neutre, zala na katikati, saka lokola ezwi yo. Nayebi soki ya lisungi moke, mpo nga naboyi na ngai ye, franchement vérité, mpo nga nasali da 2 mois nasimbaka ye te, akomi na zemi ya un mois. Donc motema esa mpasi, naza mobali, mais mwa mobali alelaka te, alelaka na kati. Ah, Jires, toyoki olobi ke non, bosali déjà 8 ans, mwana bino aza na 6 ans. Bien sûr olobi ke motema ezosala mpasi. Siko comment c'est possible mwasi oza na ndako moko, yo okoki koboya ke non, zemi eza ya yo te? Peut-être ntango ye alobi zemi eza ya un mois, parfois eza ke non, ye nde acalcule bien te, nde aye koyebi so ke non, zemi eza ya un mois, mais. Mpo na nini te bomeki okende ata na baniveau moko, bozwi calendrier ou bokende na pa maminganga, bomeka na kolandela? Est ce que oza sûr mpena mwasi no ya ndako akoki ekumba zemi libanda, elio na kati ya ndako? Merci. Mwasi oyo aleki ntaba na guka nozoloba, mpo na nga eza zemi na nga vraiment te. Seke adrogaka nga na se ya drogue, amati likolo na nga mobali, mpo nga namona ye jamais ata na ndoto na nga, ata na ndoto na ye. Soki amonaki nga, franchement vérité, nayebi te. Na bomoto na nga nayebi yango te. Donc eza lokuta, eza zemi na nga te. Siko soki eza zemi na yo te, siko mwana oyo ya liboso wana, seke aza mpe mwana na yo te? Tolobi ya liboso te, tolobi oyo ekomi siko, mpo ya liboso déjà aza ya ngai. Pourtant na ye awa, seki ya liboso aza ya ngai to na ndimi de ya liboso, mpo aza mpe na figure na nga. Donc rien à dire. Donc soki olobi mpasi wana, owanganaka te. Telema wana eza na kati ya libumu. Nga naza na baraison na nga, eza ke pendant 2 mois nasimbaka mwasi te. Ye aza na zemi ya un mois. Sikoyo tosamba ndenge nini? Ata leta yango atie likambo yango na mesa, mpo toyebi kaka leta akotelaka kaka basi. Mais mpo na nga mpena, franchement vérité, eza zemi na nga te. Donc jamais eza ya nga te. Eza zemi na yo te. Sikoyo ntongo mwasi ayaki na cas déjà, ayebi soki non, Jires, naza na zemi. Yo sikoyo na miniti wana, ntongo oyebi zemi eza ya yo te, donc omikanisaki nini mpe omizwaki raisonnement nini mpo lelo okóma na niveau koloba ke non, eza ya yo te? Ntango mwasi ayebi soki non, aza na zemi ya yo, mais yo oloba eza ya yo te, ntango oyokai message wana, esalaki yo nini? Merci. Nakanisaki mpe te, naraisonnaki mpe te. Eza oyo eza kati na ngai, lobi na ngaki eza yanga te, mpo naza mutu naza na ye, naa mutu nazali ndako moko. Nakanisi te, na raisonne te. Vraiment eza yanga te. Naza mwa moke te, naa mokolo, je suis da responsable. Eza yanga te, franchement vérité. Donc nakosambaka bongo jusqu'à la fin. Donc eza yanga te. Siko okosamba bongo, excuse nga na mwa curiosité oyo naza nango. Siko comment c'est possible mwasi oyo oza na ye ndako moko, oza na mwasi ndako moko, yo moko ozo reconnaître ke non, aza mwasi oyo yo obala, siko nini ekoarrive ke mpe nini arrivaka osala 2 mois na mwasi na kati ya ndako, ozotouche mwasi te, nini te, oza no à l'aise? Siko problème nini oyo esalaki okóma na baniveau wana? Bon, likambo oyo ekomaki, boza bandeko na nga, boyebi na kati ya palais ndenge ezalaka. Kaka ndako eza na ambiance na yango koleka ya libanda, mpo ndako eza na secret. Tout oyo yebi yango eza kaka télé, kit, donc tout ça, mbetu. Tozalaka na ambiance bien. Ezalaki moko moko mokie, nakosaki kaka likambo mwa bamokie, ye afâché na ndenge na ye, azwango réalité comme déjà dala banzela na ye. Oyo ngai namonaki yango wana, mpo na ngai na ye na problème na ye te, na ye nayeka même moral na 2 mois wana. Engagement nazwaka yango, ye moko affiche kaka mpa na nga ke abi tozano pendant 2 mois. Tellement nayebi kaka mwasi oyo towane ndako moko, nazwaka comme blague eke réalité. 2 mois, après 2 mois wana, ye moko abanga aza zemi na ngai ya un mois. Na ye moko mwasi amoni te ke azaka fautif. Donc esimbi te, donc ezwi te. Esimbi te, ezwi te. Non, makambo yango nde koseka. Pardon mbadi, basa Kinshasa, basa Congo, yaka mpasi. Jires, tozongi lisusu na motuna na biso oyo nakoki kotuna yo lisusu. Déjà osuspecta mwasi na yo batemps oyo bovandi pendant 8 ans, osuspecta ye déjà ke non, atrichaka libanda, ou bien omona ye, yo osombeli ye plante te, aye na plante moko ya cher, ndeti mikolo basi bakomi na système ya kabelo, aye na kabelo moko ya cher. Déjà osuspecta ye na babiloko ya bongo, mpo lelo olobaki no zemi eza ya yo te? Bon, nasuspecta ye déjà deux fois. Bon, ya liboso ezalaki ke oyo ka olobi wana, kabelo. Namoni na kabelo, natuni ozwi wapi? Ye alobi na ngai ya kimwasi ke mbongo oyo opesaka ngai ya wenze, na déclinaka na ngai yango. Mona paye kabelo na bi, ah, kabelo ezotekama ba 120, ba 80, ba 60. So yo mbongo yango ya wenze, ngai natikelako ba 1000 $ ou natikelako ba 500 $, mpo mbongo, franchement vérité, na kini boyebi yaka nango au-delà de 10 $. Kita so yaba na ngai asalaka ekonzo. Bon, depuis ya liboso. Deuxième, namonaki na phone, téléphone comme Android. Nga nayebi aka na téléphone comme ya batouche simple. Naye komona ye na téléphone Android. Mwasi abukaka lokuta, ye alingaka aganye kaka mobali. Alobi likelemba, ah, likelemba yango mpe soki mwasi abwakisa likelemba, esengaka mpe mobali mbongo ya likelemba. Au grand jamais, mokolo moko te esenganga mbongo ya likelemba. Comprend? Eza baépreuve oyo ya ngai mobali namonaki na ndako mpe ti amemi ngai na ba 2 mois wana, ça veut dire que akomaki déjà na wenge na ye quelque part, akomaki na wenge na ye. Donc atikaki ngai mpe na bawenge na nga. Yango moni ke mama oyo aleki ntaba na gu, nayaki epai na ye, natalisa ye mpo ye aide nga na bato oyo aye balandaka ye, mpo aza motu ya bato ebele. Bato wana baede nga moke, mwana lisungi ya liteya, mpo naza mobali lokola kaka bino, naye mpe ndeko ya mobali lokola oncle bino bafemme. Boyede ngai na kabelo wana mpe na android, ezali baépreuve oyo nga oyo namonaki kati na ye. Madame wana, otanga nkombo na ye te mpo eza émission. Merci à Cédric Lomboto, papa social na kati ya Paris. Oumela, question dopozaki, réponse yango wana ozwi yango. Jires à répondre. Jires, tozokobaka toujours na émission na biso 100 vérité. Ntango yo oremarkaki babiloko wana, donc omoni na bapreuve deux fois. Première fois okoki kopardonner, deuxième fois okoki kopardonner yango te, okoki koaccepte biloko ya bongo na kati ya ndako te. Mais yo oacceptaki yango, omoni te keno yo moko mpe moto bandi kotinda mwasi no na mabe, akoma ntina niveau lelo eplace oyo ya komi wana? So na oloba sikoyo vérité, source oyo ya kobebana, source oyo apesaki nga 2 mois wana, eutaki na telefone, mpo kabelo olobiki eza ya liboso, balimbisaka ya liboso, plike ya libanda ya mibale epesaki deja mabe. Yo moyeke na nsima ya telefone wana, ye nde azwaki engagement, alobi na nga ke telema, obengi ngai ndumba na kati ya ndako na yo, vanda na coin na yo, nga mpe navanda na coin na ngai. Imagine mwasi abona mobali kata ndako, avanda na coin, so kpanga otianga na coin oyo eloko ya basani to na salle de bain to abomba nga na se. Donc namo oyo akoloba te, comprendre, eza makambo oyo eza vrai oyo ekomeli nga, ndeko no Jires. Donc mpo na nga, franchement, vérité, basambaka letaka likambo moko. Donc zemi wana eza ya nga te, mpo bit eza nde vraiment ya zemi oyo ya 2 mois wana, soki ya un mois, pardon, mpo nga asali na ye 2 mois, ye aza na zemi ya un mois. Ata mpo oza noko olanda nga, ata mpo ya madame olanda nga, naza mpe kaka ndeko na yo, na mpe kaka mwana frère, tout ça. Na oloba yo sikoyo, faut oaider ngai na liteya na yo, ekesunga nga makasi, mpo vie eza liboso, vie eza nsima te, mpe calendrier ekendaka kaka liboso. Siko calendrier yango ezoke liboso, déjà epesi déjà un mois, calendrier mpe esu liboso mwana sikoyo 2 mois, 3 mois. Sikoyo nabokola mwana oyo ya motu oyo nayebi te. Problème, c'est ça, ou tozela mwasi abota, tosala examen ya mwana. Eza baidée na bino bokopesa nga, ou nandima zemi mpo aza na ndako na miso, aza na ndako. Tovandi eza deux familles, deux familles. Koto ya mwasi bazokotela mwasi, koto na ngai mpe bakotela kaka mwasi. Donc naza na embarras de choix. Yo na une émission ya Mama Chance, mwasi oyo aleki taba na goût, elenga 2019 yeyo. Bino nde boaider ngai, esalanga bien makasi. Ah, merci beaucoup, baaider yo. Journaliste intelligent Alain Ndele, umela. Ba question eza ya bino, baréponse eza ya biso. Donc nde toza boye na plateau na Jures, ndeko na bino mobali. Baquestion eza ya bino, baréponse eza ya biso. Donc biso tozozela nde baréponse, beaucoup plus kocommenter na se ya émission 100 vérité. Esalaka kitoko makasi mpe ebakisaka un plus. À part ye, nga mpe bandeko mosusu mpe ekobakisela bango lisusu. Jures, motuna na biso, tokomi na biso mpe penepene ya koshite. Sikoyo mpo na nini te okoki kokóma na niveau ntango déjà famille wana ya mwasi na yo, babelle mère wana na babelle sœur, bakomi déjà koaccuser yo ke non, eza ya yo, bazokondane yo? Siko pourquoi pas okoki komema mwasi na hôpital, boke esala ADN? Mpo na nini okoki kosala yango te? Merci. ADN esalamaka soki mwana nde abimi. Nayebi te soki ADN esalamaka na kati ya libumu ya zemi ya un mois, nayebi te. Bango famille ya madame balobi ke tozela mwana abotama, koto na ngai mpe balobi ke tozela mwana abotama. Donc yango ngai na ye epai na bino, bino mpo bopesa ngai likanisi ya malamu, soki tozela mwana abotama ou nasala oyo eza pa na nga, mpo oyo eza pa na nga elakisi kaka ke non. Donc non, ça veut dire ke eza ya ngai te. Eza ya yo te, seke yo olimbisaka te. Lelo nga mpe nde naza boye, mwasi aleki ntaba na gula, fia mama, fia catalogue, mokwanzinzi, bamona yango te. Nakoki kozala mpe tokutani na nzela mwa mabe mo, mpo toza bato basani kutu na kati ya ndako ezotutana, ebongo biso kaka bikela mwa yawe. Donc nakozala mabe moko mpe nasali yo, seke olimbisa nga te, mpo wana mwasi oyo bozani ndako moko, okoka kopardonne te. Ebongo kaka ngai, seke olimbisa nga to be oyeba kolimbisa bandeko mibali obia bandeko basi na kati ya avenir place yo ovandi te. Bon, kolimbisa yango mpe batalaka eloko oyo ya kolimbisa motu. Kolimbisa eza ebele, comme telefone na nga okobouge nga ekwei, ebebi, nakoki kolimbisa mpo basombaka yango na kosomba. Mais likambo oyo ekoti ya foyer, basombaka yango te, ça coûte cher na foyer ya bato. Pardon, tokolimbisa na biso, comprendre, tokolimbisa mpo toza bato oyo toza na se ya moi. Mais batalaka mpe bolimbisi yango, ata Nzambe likolo akotela ngai, akotela ngai mpena mwana na ye, akotela ngai mpo na yo mwasi alaki taba na gout. Bon, donc yo siko aide ngai na bato oyo balandaka yo na travers na yo, tantôt nakozwa lisungi ya malamu oyo esengaka na pardonner l'autre la na nga wana, na pardonner. Yango nde makambo babi 2019 oyo tokokota yango nde na makambo hey, dada international, saki ya mbongo, mwasi moko asolola kitoko, monoko solola dollar, mapeka lisola franc na ye. Moto aboya yango so obosa mokili no nga mwasi aleki ntaba na kuna, ozala na nga ti mpe na oya na nga te, ozwa no nga na kwe na yo te, na ozala te. Merci beaucoup Nazara Naomi Biomba, merci. Babi mwana mwa asolola kitoko, mwana mwa asolola bien. Jires, tomekana kobeta lisolo entre biso mibale, tomekana kobeta lisolo. Donc mwasi na yo, yo outi oloba mwasi na yo aza na zemi ya un mois, eza ya yo te, mpo bokabwani na mwasi no 2 mois, seke libanda mwasi mpo akóma na baniveau wana, bando opesa punition wana. Tosolola entre biso mibale na ndenge ke otalisanga, oyebisanga mpe vérité, mpo nga mpe naza mwasi, mpo nakoki mpe kosungo na ndenge deja kobetelanga lisolo wana. Seke libanda oza deja mpe na mutu na yo moko okangaka, mpo bino bajeune ya lelo bokoma, oza na mwasi na ndako, okoma néglige mwasi wana, ozwi mwasi moko libanda, ozweli ye ndako, ozofutela ye ndako. Donc wana ndako komi lokola premier bureau. Seke oza na mwasi moko boye libanda, soit na avenue, soit na kati ya quartier, ou bien kaka na même commune wana. Yango okomi konéglige mwasi ya ndako, nde mwasi akomi na niveau wana. Meka na kobetelaka na lisolo wana. Mwasi aleki ntaba na gu, lisolo eza ke yo oza ndeko na ngai ya mwasi. Soki ngai na trichaka, ekeyebaka ngai na Nzambe, mpo ye mpe aza na baépreuve te, mpo ngai naza mobali. Batiaka mobali zemi te, mobali nde atiaka zemi. Soki ngai azalaki mwasi, enge elakisa mpa na nga te, me elakisi epa na ye mpo aza mwasi. Soki ngai natambolaka mabe libanda, naza mutu, nakoki kozanga ata bambilinga mbilinga te, bakoki kozanga na bango te penepene. Mais toza bayaya, tobetaka yango ya système na ndenge moko ya camouflage, na ndenge te ke ebima. Mais ya ye sikoyo ebimi ya l'épreuve, mpo yango eza na épreuve moko te. So yango ezalaki na épreuve, enge eleka mpena normal, comme bakotikela nga mwasi na ndako oyo yanga nazalaka na madame na nga, mwasi oyo moto asente ye Gires, mwasi mpo azotémoignaka eza zemi ya monsieur Gires. Mwa ngai na poli mpo bayeli ngai nde mwasi siko oyo ezake ya ye vraiment na kati ya palin oyo ya nga. Alobi aza na zemi ya un mois, ngai na séparation de corps ya 2 mois. Donc omona ata teke bandeko oyo baolanda ngai, baopesa ngai raison, bavrai noko mpena, bavrai yaya mpena, na bavrai belle sœur oyo baza par-ci par-là, baopesa nga raison, bakotela mpe ndeko mwasi wana te. Me nayebi ke mingi bakoakize nga, bakozanga te, me mingi baza mpe bakoaccepte nga, bakopesa nga toli ya malamu. Libanda yango elakisi te mama Chance. So yanga libanda elakisaki yanga akanga monoko, kon mpe akozala, kon mpe akozala te. Moi te eza na épreuve te, mais elakisi épreuve kaza na zemi ya un mois. Ngai na ye tosala séparation le corps ya 2 mois. Moi te ke ngai aza na raison na nga, ata mpo oza mama, oza madame, kokotela ndeko na mwasi te. Zwanga biloko ya petit frère na, comme grand frère, comme neveu, toza famille moko. Nabengi yo sikoyo, na talisi yo oyo ezoyoka kati na nga, mpo na naye soki entre deux familles bazokoakize nga. Nazo sikoyo tante na ngai ya libanda oyeba makambo oyo te, nazotalisa sikoyo histoire yango ndenge ezali. Okokotela. Ndeko mwasi na yo to okotela ngai mwana na yo? Bon, mpo na ngai natie point d'interrogation, natie point d'interrogation. Ah, merci na Moïse Kiwanga, bisika ozwami na kati ya Suisse. Merci na yo Moïse Kiwanga, babi mwana bato ya moke, asolola kitoko vraiment, Nzambe apambola yo. Ah, Jurese ya tokomi na biso koshite nini sikoyo ya motuya oyo okoki koyebisa bandeko oyo bazolanda yo, bandeko oyo bazolanda yo par-ci par-là, ya motuya nini okoki koyebisa bango baede yo comme conseil, ya motuya nini? Comme clé, comme en bref, oyo naloba eza ke nga aza messageres, nga amei na plateau mpona soulever ka na nga nde oza bandeko na nga, bo aide nga vraiment, pardon. Naza oyo ya bino ndeko mobali, naza mpe oyo ya bino ndeko kati ya basi, bo aide nga. Comme mwasi mpe aza na raison na ye quelque part, comme nga mpe aza na faute quelque part, mais soki eloko ekaboli biso baisrael, likambo ya grossesse, zemi, bo aide nga na ndeko na bino, bopesa nga mpasi te, mpo napesa mpe mwasi wana mpasi te. Conseil na bino, toleli na bino nde ekesala nga nazala na kimia, mpo franchement vérité, naza na kimia te. Somoi na kimi awa mpo naza na kimia te. Donc mokili ekomi compliqué, trop matata. Donc Nzambe tata ya kokata likambo yango, mpo eza makambo. Ah, merci beaucoup na Dada International Saki ya Mbongo, babi Dada International Saki ya Mbongo jamais eliama mokolo moko. Mwa moso solo ya kitoko, donc mwa bato ya mokie. Donc nga Chance nabengaki monoko solo ya dollar, mapeka solo ya franc, babi. Donc Dada International nde makambo. So oza na posa ozwa baimage moko ya bien, baémission ya kitoko, théâtre, gag nyonso oza nango mposa information bien, donc s'abonner massivement na Dada International TV, Dada International TV. Donc okuta biloko moko ya kitoko oza nango mposa beaucoup plus. Mpe soki omoni ke oza na mposa obenga, opose ka na yo, obengi mwasi aleki ntaba na gu, numero na nga ezalaka wana mopanzi, bakomaka Chance Nzasi na mopanzi nango, bomwa numero na nga Africell eza wana. Place nyonso tu ozali, benga nga heure nyonso tu olingi, lobaki nazala na pongi. Mais soki naa na pongi te, na koyamba yo, opose ka na yo, esala bien. Eza bandeko mosusu balekaka ndenge ndeko Jires aleki boye te, akopose ka na ye pa ya mwasi aleki ntaba na gu, nde mwasi aleki ntaba na gu akolobela ye vraiment. Yango nasengi na bandeko na biso vraiment, bozwa temps na bino, bosabone na Dada International Saki ya Mbongo jamais eliama na mokolo moko, Dada International TV, Dada International TV. Soki bosabone, donc esalanga bien vraiment. Botaka kombo Dada Saki ya Mbongo ekotelanga mingi, mpo soki nake boye mbongo, nazongi boye mbongo. Donc so olingi okuta basaki ya mbongo, yo mekaka kosabone na Dada International TV, okuta yango. Papa, tokoki otelema na biso mpo tokomi na biso vraiment na suka. Ndeko Jires, badédicace na bandeko oyo bazolanda yo, Poto, Kinshasa, Brazzaville, Angola, badédicace na bandeko oza na bango kuna, mpe numero ya telefone oyo bato bakoki kozwa yo mbala moko na nzela ya singa. Merci madame Chance. Numéro ya telefone na nga ezali +243 89 514 32 73, 89 514 32 73. Bon, napesi mbote mingi vraiment na petit frère propre Christian Malundama, ye aza na kati ya France wana, oyo alandi ngai ya mobali Christian Malundama. Napesi mbote na noko na nga Sami Masamba na kati ya France. Napesi mbote na noko na nga Diker na kati ya Londres. Napesi pere na nga mbote na Luanda na Angola. Napesi Bolingi Mpangi na Belgique wana, masa na nga Joko Bolingi Mpangi, oyo ya nga mpe ndeko comme Dacosta, napesi yo mbote. Bon, c'est tout, bango wana tout baza wana. Mais obosani Dada International Saki ya Mbongo, obosani. Pardon, Dada International Saki ya Mbongo, babi yo nde makambo. Donc pesa makambo, makambo epesamela yo. Soki opesi te, ah, mokili ekomi compliqué, trop matata, katakata, mpo Dada bambongo akokatakata yo, mpo oza moke devant ye. Tala kaka ye, rien à dire. Donc soki olobi, donc taka ye aza comme vie, mais soki babwaki yo na mai, babi balobaka l'eau c'est la vie, non? Ah oui. Oui, mais soki babwaki yo na fleuve comme na océan, okokufa. Oui. Okokufa, okobika te. Mais soki mpe Dada Teketeke International. National, soki kuna na saki bino obiki, soki na guérison, non, bongo ti. Oui. Kitoko makasi, bye. Ok, merci beaucoup na bandeko nyonso tu oyo bozwa temps vraiment ya kobone na Dada International TV, Dada International TV. Bosabone lisusu. Donc soki bozosabone lisusu, donc eyebakisa Chance vraiment. Bino mo boyebi na tika point. Merci na si Jandongala, les grands caméramens, hein. Lionel Siasa, eh, mama ye bazwi wapi Lionel Siasa? To babi mobali otinda koli na baniveau mo boye.